Guilmas toujours. Er batu bazako lobe la feri gola. Tozo yoka batu bazo kende na batandas ya kolobe la voix. Bazo lobe la technique ya voix, technique ya chant ya feri gola. Soki to ke tozongi na ba concert ya feri, batu bazako se souvenir na concert ya Zenith ya feri gola. Batu bazako se souvenir na ba concert ya ba concert ya faire oyo ayemba ba acoustique concert acoustique ya faire gola oyo abimisa les show must go on batu bazolo bela biloko wana mingi c'est parce que faire gola laisse des traces na kati ya makambo azo sala azako tika bilembo na kati ya muziki lelo pe soki batu bazako lobela faire mingi mingi c'est parce que ba qualité ba nzembo oyo faire gola zotika lelo ezotika la ba chef d'œuvre penaitikali batibe et puis ba nzembo ango eza ba nzembo presque spécial soki to zongi to yoki nzembo lokola regarde moi eza texte eza wana soki boyoki texte bolandi texte technique ya voix technique ya chant Fere alongwe na kifere na ye, ake komema biso na ba style Mozart. E puis faso aza koyembe la nzembo ango, aza koyembe ango na faso moko oyo. Donc, ce n'est pas donné à n'importe qui ko interprete ba style wana. Kala mengi te awa na confinement, Fere amemeli biso acoustique, home acoustique. Batu bayemba ba acoustique ba marque nyoso, me faire gola memi eloko moko ya spécial na kati ya acoustique wana oye bimi eloko moko bimi neti eloko ya sika bato ebele ba embrasser eloko wana tozomona ba place nyonso bato bazako lobela faire ezala ba ingénieur ya son ezala ba bato nyonso bayebi musique pena bien bakoyebisa bino ke faire gola aza génie aza na ba talent ba qualité moko spécial exceptionnel oyo Congo pena il faut bazala na bazala fiere na faire gola sika soto zongi na ba qualité ya fali pupa bo mona batu ebele bakolobela makambo ya mungongo te batu bakolobela technique ya chanter bakoloba kaka ayebi ko ipesa batu musique ya kilelo eto zolo ba musique ya kilelo ça veut dire quoi musique ya kilelo ça veut dire quoi parce que Erbaza koloba meilleur artiste de tout le temps États-Unis par exemple. Eza artiste akufa déjà plus ezo kende ba 15 ans moto akufa kala Michael Jackson. Bazo benga ye artiste États-Unis de tout le temps. Plus de 20 ans. Banzembo ya kita wana ya plus de 15 ans. Ti lelo ezo chapoter ba musique nyonso États-Unis. Ba musicien misusu pe ya kala ya États-Unis. Banzembo na bango ti lelo ezo dominer marché ezo dominer na ba qualité na ba façon ya koyembela ti lelo makambo ya kilelo na kilobi côté musique normalement ezalaka te eza ba savoir faire ya ba musicien eloko baza kotika na marché ya onde batu baza kolobela sika fali auti kobeta 3 arena ti lelo aza kobaluka kobeta ba concert na ba concert ya minene minene to tumona toyoka na Congo soto bandi na Koffi Olomide abeta Bercy abeta ba Zenith mais soki bo bandi kotala bilembo oyo ba makambo oyo Koffi atiki na ba kona ba stade wana na ba sale wana bokoyoka batu bakolobela ba chant oyo ba Sam Chitu bazai koyemba ba Modogo bazai koyemba bambushili pasa ba animation o ezalaki na ba concert na soi bolandiango ti lelo il y avait du talent na tan wana ba talent ezalaki so lelo batu baza kolobela Bercy ya Koffi Olomide Zenith ya Koffi Olomide c'est parce que ezalaki na bato bazali koyemba eza na bato oyo bazalaki pe ko animer tokoti na werason wenge muzika maison mère bakoti Bercy ba tan fort ezalaki kuna boyoki faire ba présenter faire gola neti petit poisson deviendra grand ayembi vita imana
tumoni Bill Clinton na seleo faso ba bilembo toza kotala lelo après plus de ba 20 ans ba toza kolobela Bercy ya Werason ba animation ya Werason ba chant oyo bezalaki na wenge ya Werason toke na zenith ba zenith nyoso ya Werason ba zenith tout nyoso ofe wera beta soki 5 soki 4 ba touti lelo ba lobela ka ba concert wana parce que ba temps fort ezana kati tozana ba musique ba animation lo plutôt introduction ba zenith ya double zenith ya Werason ba introduction to na lo na kolobela ba introduction nyoso ya ba concert ya zenith ya Werason eza ba ouf introduction yango moko ezotika mutwa alanda vid clip nini concertina suka kaka introduction wana ezotika batu balobelaka yango introduction wana ezotika batu na ba bar na ba club na ba ba Spotify batu bazako yoka ka banze mwana tilelo bazako streamer yango parce que qualité zalaki et puis savoir faire zalaki bata tant fort na kati ba concert wana pe tozalaki komona yango mais sikalelo tozana aventurier na kati ya musique aventurier et puis menteur. D'abord, article Kosabatou na sortie médiatique qui a bêta 58 concerts par an. Ce qui est totalement le coûtant. A eu 3 années consécutives. Massange sur massange. Maintenant, côté Batou, au Yobaza Koufanda, Pona Kolobela, musique a fallu poupa. Kola Kisaki, Ye Aza, le meilleur de tout le temps. Pendant que même Naba concert au Aza Kobeta, Aza Kotika et Loko Yamalongate, azoko ka koyemba te totali mutuloko la wera azaka capable ya koyemba nzembu ba 13 ans ba Blandine ayemba yango ba surprise kapangala na ba concert na ye azaka koyemba ba nzembu wana ye moko plus de 5 minutes ayembi nzembu kofiolo mide soka tele me ayembi kuku ye moko tina suka ezate ke bakokata biteni po musicien azoko ka koyemba nzembu te fere soki ya telemi azo yemba banzembu na ye ebandeliti suka. Irichota nabe soka telemi azo yemba banzembu na ye ebandeliti suka. Inosbi autiko beta neni Madeleine azo yemba banzembu na ye yemoko tina suka. Fabregas azako sala la même chose. Mais pourquoi Fali aza incapable ya kobeta banzembu na ye? Pourquoi Fali aza incapable ya kureproduire banzembu o yemoko azako yemba? Concert mobimba, concert nyoso afali. Concert nyoso afali ou abetaka. Soki ayembi mingi zalaka 30 secondes. Après 30 secondes, on zalaka tout le monde. Tout le monde. Parce que yemoko ayembi ke, soki a gangi tout le monde dite, batu, bako revese ba defo na ye. Tomona kaba Michael Jackson, Kofi Olomide, ba Inos B, ba Fabregas, ba Ferregola, ba Ericho Atanabe, ere bazana podium pona koyemba. Ata soki batu bazo yemba, bako tika te, bako continue na koyemba, parce que les gens ne sont pas venus chanter, ils sont venus écouter chanter. Bayaki koyemba te, mais bayaki koyoka mutuaza koyemba. Bien sûr, au moins, ta bota la ba conseille Michael Jackson. Michael Jackson era za koyemba. Ata soki batu bazako ganga, ere moko azako ko calmer bango batika koyemba ye ayemba bayo kae parce que ba futa ki pona koyako koyoka ba futa ki pona koyako tala ba spectacle mais pona fali les gens ne viennent pas pona koyoka ye les gens ne comprennent plus ce qu'il veut faire dans le concert de Fali Poupa. Il n'est pas capable ya koyemba banzembo na ye moko, il n'est pas capable de reproduire ses propres chansons, il n'est pas capable même de faire des spectacles oyo ekotikala au bateau bako se souvenir nango aza nango te depuis toye bien na droit chemin ti lelo abina ka danse moko une seule danse il n'est pas capable ya kotika bato na curiosité bandeko o ba elobela ka fali mingi na oti kotala ba émission ra bango kala mingi te ba osali critique na musique ya Ericho Atanabe sika aza ko immortaliser Madilou système Nanzembu si je savais ça je passe mais Fali ayemba ki jaloux
Fali ayemba ki jalou jalou awa pona bango sika bazolo ba pona héritier bata ko reprocher héritier ke héritier eloko azako pesa batu na kililo eza makambu batu bazana ngo posa te eloko azako memela batu eza ya makambu ya kililo te bazobosana ke kute loko fali ayembi eza ezo date plus longtemps que si je savais ça ya Madilou système. Mais parce que c'est fallu pour pas. Il faut balober la yebie, bobi aye ko azozongi sabatu yakala na ki azako yemba nzembu ya batu yakala na kililo. Mais pour na héritier, bazako se plaindre que ye, il ne fallait pas ayemba banzembu wana parce que batu bazoze la banzembu wana ti. Vous voyez, ça prouve pur et simple que il y a les gens qui sont là pour na ko déstabiliser. Ba musique, ba carrière, ba tout misus. Il y a des gens qui sont là pour na ko nier existence professionnelle ba tout misus. Mais là on a kosenga na bino ba oyo bozola nanga. To yebi déjà que Fali il a échoué dans la musique. Il peut avoir tout l'argent, il peut avoir du succès, mais le succès est toujours éphémère partout et koya et ko leka. Mais qu'est-ce que Fali va laisser dans la musique? Qu'est-ce que Fali va laisser dans la musique après 5 ans? Regardez les gens comme Evolokola Ilai. Ils ont fait du succès. Ils ont chanté. Mais ils sont où aujourd'hui? Gina Wajina. Il y a un monsieur qui a chanté Zonga Zonga Zidae. Il y a des chansons, quand vous écoutez ça sur les réseaux sociaux, vous sentez que il y avait du talent au Congo. Mais où sont ces personnes-là? Je suis sûr et certain que ces gens-là sont encore vivants. Malheureusement, Batu Oyo, Bazako, ça la chronique et la musique, Bazako Boma, Evre Wana Nyoso, juste pour nous couper ça, Fali valeur dans la communauté. Oyo to yebi bien, bisonyo so to yebi ke Fali azana niveau ya balita bembute, Fali azana niveau ya ba fere golate, Fali azana niveau ya inosbite, mais bazako force toute une communauté, bazako impose communauté mobimba, Fali ipupa. Heureusement que Batu Ebele bazoye ba déjà que Fali c'était un aventurier na kati ya musique. Batu Ebele bazo comprendre lelo que Fali pour pas aza aventurier na kati ya musique. Musique ya malongo aza ko pesa communauté exacte. Ba valeur ya musique oto yeba ke non mutu pona koyemba il faut ko zala na technique ya koyemba. Technique ya ba corps vocal elo za ko bimisa. Batu bandi ma ke non ici ya chanteur. Exemple, Inosbi, Koffi Olomide, Ferregola, Fabregas, Ericho Atanabe, ce sont des chanteurs. Fabregas a koué manzembo lokola Brenda. Abimina posonaye, akena ba dimension mususu. Nani, ba mizi ba zebele ba salaka makambo wana. Mais mutu oyo aza incapable ya koyemba nzembo na ye moko, incapable ya interpréter sa propre chanson. Yene bozo komisa meilleur na Congo. Mes chers amis, essayez ya ko réfléchir, ya ko zala pe vrai na ba dire na bino. Ngamtu na bino Dilmas. Je pense que vous c'est une émission. Bo partager, bo commenter, bo s'abonner. Tozana salon de coiffure, salon moko na kati ya Canada, Colombie-Britannique oyebani, eza salon élégance na kati ya New Westminster, et si kanini, soki olingi ko koma bo, olingi yo bongama, olingi yo bongisa bilongi, place yango wana, okuta ba vie mbiaka na kacha makambu, ba Albert Kamba, ba meyer coiffeur, ba vuta bango ba meyer coiffeur na Canada, okuta ba DJ Ore, ba grand biaka na kacha masolo, alors soko za na posa ya ko bongisa longi na niveau ya Vancouver, kene na salon elegance na New Westminster. Okozwa soin ya qualité, soin ya niveau et puis okozala bien servi. Bo partager, bo commenter, ngamtu na bino Gilmas, à plus.